Nalobi trop mais yo botala na platre ebandi na pied ti eleki meme ange eleka bo eloko ya mwa ezalaki natonda na komeka te mpo ekokaka platre soki ekutani kaka na libumu mpe mechange ye baka tala kaka nakokola na ndambo ya silipi ya platre. Donc c'est dire que vraiment immobilise yango ozomona baye na seti likolo moyen osukula eza te, mais barensaka nga likolo, c'est normal, elongi, maboko, mokongo, libumu barensaka nga, mais platre ekopermettre te ezwa mai wana neta ya boye. Bino moko bokolinga na garde yango pendant combien de temps? Parce que 6 mois oyo nasali, feka asala kaka un mois na bongi, mais erreur oyo esalami ya manque de moyen esaliki nasala te 6 ans ekoki, 6 mois ekoki, solution oyo ezwami te. Bocomprendre eza kama urgent mpo na nga. Nzambe atouche bino. Un numéro de téléphone? Mpona numéro ya téléphone WhatsApp, plus 243 84 452 8 452. Voilà. Merci beaucoup, papa. Docteur a dit bien, il faudra faut opération. Donc plâtre kaka te, mais opération place wana ozomona soki balingi basala opération neti na bassin, ce que ça coûte. Donc docteur mpo na ye il faut baopérer yo, mais en attendant bamoyen yango totie plâtre lisusu ya mibale po tozela. Siko mpona baopérer yo ezosenga montant moko ebele to ezosenga bafaire voyage soki okende libanda ya pays? Montant eza ebele, mais eloko kama na regretaka, nayebi yango te. Montant nga azalaka malade. Otuna mpe te? Natuna mpe te. Peut-être bandeko yanga na cas ya opération ya bassin bakozwa mpe barenseignement na badocteur mosusu na bahôpital mosusu, ekocoûter combien, bakozwa mpe baidée. Bino Dorcas Batolo naza na présentation. En tout cas lelo toyi na idée mosusu, autre chose, autre information du côté social. Mesdames et messieurs, restez branchés na chaîne ya bino mpona koyoka mpe kotala vraiment nini oyo tomemi bino mpona mokolo ya lelo. Lelo ezali mokolo mosusu parce que lelo toye awa na résidence ya papa Sens Unique, oyo azali moko ya baartiste et comédien. Depuis 6 mois déjà depuis disparition na ye, donc na scène azomonana te, raison pour laquelle nous avons choisi journée ya lelo mpona korendre ye visite mpe koyeba raison principale, puis koyeba vraiment biyano na oyo etali bavideo ezocirculer sur réseaux sociaux. Est ce que c'est vrai ou c'est pas vrai? Donc je tiens directement à lui saluer. Pareil, bonjour papa Sens Unique. Bonjour Dorcas. Oui, papa Sens Unique, merci mpona accueil. Donc toyokaki biso mo tolobi non, tokita sur terrain toyeba raison nini, cause nini esaliki papa Sens Unique azala bongo, je vais dire, na kati ya ndako pendant 6 mois déjà oyo tozokende dans 4 jours. Raison eza nini et pourquoi cette durée? Donc ça fait déjà 6 mois. Mama Dorcas, merci na motuna na yo, mais na m'excuse mpona senga yo na makite un petit devoir ya koyebisa opinion ke vérité ezalaka boye. Ndenge oye kotalanga na ndako, oyebisi ke nayeba mpona nini ozomonana te temps molai boye, mais je déplore bavisiteur mosusu basala baya kotala nga lero tozosolola, nzongo nga nazoyeba te aza kofilmer, alors que masolo mosusu ezalaki ya kopublier te. Alors autour na nga mpe nalingaka polémique te, parce que un ngai bana banda mosala oyo Clément Pimunganda alias Kikwanga Nzala, moto abanda na nga, moto alakisaka wana vie maboke ye moko a vivant. Nalingaka polémique te, nasala mosala wana na ndenge ya Nzambe. Alors bavideo eza kocirculer ebele, elaki te ke bayepa na nga to bazosolola, bayebisa bango nini esalaki ke na mwana te. Alors oyo baza kospéculer na ndenge na bango, bacomprendre ke eza mpena volonté na nga te. Alors pour répondre à votre question, c'est vrai, c'était un vendredi 6 octobre. 2023, na cadre ya journée na biso tokaka na Lisboy original oyo Papa Mundueri atika na maboko ya Gérard Nkai, de son vrai nom Vieux Gaou. Tolaki soki na ba 23e épisode. L'heure tobandi tournage, toyei koremarquer courant ekatani. Alors il fallait, lokola cameraman azalaki na amemaki lumière moko wana te, tocontinue libanda. Alors ye apréféraki natelemi na kati ya ndako. L'heure ya kotia action na bibi, mwasi alaki libanda, alingaki akota, tokutani. Après nayebisi ye nini nasoli na kati ya ndako. Curieusement, nasimi mwasi, nalobi nango: "Vanda, tosolola." Omwa ngambo moko mpe ndenge navanda, jambe gauche, pied ekoti na rideau, mpo rideau ya ndako wana elaki ntina se mpenza, ekangi nga lokolo. À la place wana na m'appuyer na pied gauche. Bonsoir, bonjour, bonjour. À la place wana na m'appuyer na pied gauche mpona calmer chute, mais na comprena te ndenge nini na bambama na mwasi. Tokotourner kutu, agangi. Cameraman toujours azofilmer, azomona ngo neti likambo moko, neti aventure ou bien quoi. Et finalement beye komona ke te, vieux azwi choc, nameka kotelema, nakoki te. C'est ainsi que groupe esalaki nyonso mpo bakomisaka ntina ndako. Bautiliser d'abord moto ya trois piliers ntina siège, na siège bazwilika voiture ti ye kotikala na ndako le 6 octobre wana. Na ndako napasaki na si 2 semaines sans eloko moko ozali na fracture kaka, naza kosouffrir kaka bongo, nalalaka te. Et après basalisi radiographie, emonisi ke ah voilà, il y a eu fracture. Alors nakoti hôpital oyo balakisaki nga na Petro Congo le 20 octobre, batinga na traction pendant 40 jours. Après, le 1er décembre, toujours l'année passée 2023, etianga plâtre. Plâtre nalataki avant 3 mois, nalataki nango, nalaki nango. Donc ya pamba, esali nango eloko moko te na place oyo nabukanaki. Yango atiaki nga plâtre mosusu mpona passer l'intervention chirurgicale. Donc eza plâtre moko provisoire. Koyo bamoyen ezofesa défaut yango mpona azogarder kaka. Ça fait déjà 2 semaines. Yango raison omoni ke 6 mois dans 4 jours namona na basu na télévision te, parce que naza immobilisé na kati ya ndako na position ka moko ya kolala. Navandaka te, natelemaka te, tout se fait couché. Wana bafana bazomonaka so te. Voilà raison ya disparition naka na télévision. Merci beaucoup, papa Sansenique. Alors, par rapport ya accident osalaki en pleine scène, est ce que bakonzi ya mboka to mpe bakonzi ya bino na mode théâtral baza au courant ou pas? Bon, question oyo eza pertinente na sens que yo dimi mpenza nga naza na ndenge ya logique. Naza na plein tournage, nazwi accident, ekozala secret? Ekozala secret te. Bon, quelque message nasalaki ya WhatsApp, bamessage écrit, malgré na kotaire bano ya bato natindaki en tant que doyen na kati ya mosala yango, ezalaki sans effet. Peut-être bazwaki bamessage yango te, c'est normal. À la place, il fallait peut-être nabenga, mais moto mpe akoka kosala yango mpe bandeko na ngai oyo nazala bango na lisanga, parce que comité ezali yango wana. Nayebi te balaki alerte ou pas, mais nayo remarquer kaka pendant temps nyonso oyo eloko moko esalamaki mpona bango te. Kaka sikoyo, kaka na mois de mars, nayebaki ke réunion esalamaki na kombo na nga. Bamosusu basali soki SOS. Sos. Na recevaki kutu awa na ndako awa secrétaire général ya RTPC, Oxygène pour ne pas le citer. Tosolaki na mingi. Nayebi te baactivité nini bazosala mpo na nga, mais nga dans l'entretemps elobaki docteur wana bamoyen kouta epa na nga mpo basalisanga comme naza dépourvu. Bon, nayebi te, nge Nzambe kaka nazosambela mpo. Ye moto aza voilà, voilà, ye nde asala abeta bitema ya bato bana bonne volonté, parce que aide elaka basengaka ngo na makasi te, elaka volontaire. Basalisaka nga nazonga normal ndenge nazalaki. Parce que kolase appel ya lisungi basalisa, parce que kosalisa motu eza bonne action. Alors yo, message na yo ya lisungi wana, ozo kopesa responsabilité wana epai ya nani en tant qu'artiste? Parce que osali accident en pleine scène. Est ce que Lisboy original ezwaki, esalaki mwa acte moko te pendant 6 mois wana? Est ce que Lisboy Fondation elancé appel na, est ce que elancé appel te mpe? Lisboy original. Original plutôt, je vais dire Lisboy original. Est ce que bango basali mwa geste moko be mpona kos'assurer que soins médicaux na yo eleka malamu jusque là? Ah. Bon, question wana, so natali yango bien, banda na bano oyebisa ndenge likambo ezali. Mais je me souviens que président nanga Gaou, na cadre neti ya basoin na ebandeli, acontribuaki. Et puis nayebi mpe ke groupe mpe esalaki mpe ka mwa collecte oyo batindelaki mpona po nzala mpe epai te, fola lia. Alors nalingi mpena komaterniser na po wana te, parce que ngai nazalaka immobilisé sur place. Bato bakosalelaka badémarche bana na bato mosusu, ngai te. Nga moyen nabima, nakende kotaper porte boye, eza te. Mais na constate kaka ke ti ndenge tozosolola, naza mpena na assurance moko te oyo elakisaka ke vraiment na kobika, comme na recevaka na ndako président Masamba. Et puis, avec tout le respect, président nanga Masumu aza mpe sikoyo au courant. Alaki kutu na réunion moko na nkombo na nga. Eloko kaka eye koperturber moke, deuil tolaki nango ya Jani, que son âme repose en paix, mpo alaki motu moko cher epa na ngai. Donc eloko kaka edéranger yango wana moke. Bona kotala après bango nini ekoya kosuweda, kaka ezali contribution ya basalisanga opération na mbongo matambo. Alors, mpona baoyo nyonso bazolanda yo de partout dans le monde entier, bayebi papa Sens Unique na monde théâtre, baremarquer disparition na bango, est ce que oza na message moko ya kolancer mpona baoyo bafan, naloba bafan oyo balandako na TV, na oyo oyebi, na oyo oyebi te? Mwa message moke kozala nini par rapport ya état de santé na yo, mpe mwa message moko ya lisuni? Parce que de yo même, de yo moko, okosala eloko te. Donc mosapi moko esokola elongi te. Kasi likambo olobi yo moko ya solo, nayebani naa na bafana ebele. D'ailleurs awa na Tshangu, je crois na tourné na plus de 40 groupes oyo bango monde conscience, bango bayebi oss na ngai ke nazoluka lisungi. Bon, na libanda ya mboka, nayebi mpe ke balingaka nga mingi, bafanatike mpe mingi bakamweke bazomona nga su te. Nga numero na nga ya WhatsApp yango oyo: 084 452 8 452. Na bande lisusu: 084 452 8 452. Wana numero na ngai. Adresse na nga physique eza avenue Boko, numéro 47, quartier 4, na commune ya Njili. Donc oyo baza na besoin ya kocontacter nga, numero yango wana. Mais oyo etali cadre ya aide, oyo ndenge nasengi aide, elaka baforçaka ngo te, eza Nzambe nde moto apesaka volonté wana. Bon, bakonzi na nga lokola mpe baza alerte, entre autres ndenge natangi nkombo ya JP Masamba, nkombo ya papa Masumu, bango mpe bakoyeba niveau ya likambo na nango ezoluka mbongo ebele, bakosala ndenge nini mpo badécanter situation. Namoni likambo na kolobaka yango wana. Merci beaucoup. Likambo kolobaka yango wana. Sikoyo na état oyo, façon de vivre no ezozala ndenge nini? Ozolia ndenge nini? Ozosokolaka ndenge nini? Ozosala petit besoin ndenge nini? Donc makambo nyonso, parce que tu m'as dit ici que non, depuis oza na position oyo déjà, ça fait 6 mois. Voilà. Dans 4 jours. Sikoyo ozosala badéplacement yango ndenge nini na makambo wana nyonso nati kotanga awa? Maman Dorcas, une chose est vraie. Donc, 6 mois nga nalali boye, nasalaka déplacement te. Déplacement nanga ezalaki kaka batika na voiture, bake basalisi nga radio, bazongisinga. Batika na voiture, bakendanga na hôpital. Mokolo nabimaki, bazwi nga so na voiture, bazongisinga. C'est-à-dire tout s'est fait sur place. C'est-à-dire c'est na meseli ke Nalobi be nyonso, kolia, komela, kome soulager, nyonso sur place. Dieu merci, jusque là naza komakitela ba devoir wana malamu. Neti kolia, namonaka ba constipation ebele epa na nga parce que un position nazolela yango te. Mais ça se fait ndenge boye mpena nazali. C'est-à-dire mawa mpena yango wana. Yango nazolinga mpena situation ezala décanter rapidement. Pourquoi 6 mois, c'est trop? Eya kolukelaka lisusu nzoto etikalaki malamu, lokolo ya malamu, maboko tu ezwa su paralysie ou comment, mpona position kaka oyo nazalaka. Eloko to nazosepela, mokongo nazoki te, bapota plâtre mpe esalaka bapota te, parce que plâtre baye na se ti na ventre. Yango te depermetaka nga nakovanda te, nakotelama te, parce que fracture ezalaki na place moko mabe. Donc mama, nyonso sur place nasalaka sur place. Donc moto mpe ayedaka nga, koyede efe ezala, efe ezala ta napetilaka mwa confiance, ayedaka nga kolia nde motalaka mwa mpasi, parce que kolia veut dire mbongo. Et puis Kisasa, ngai te moto azoconstater ke mpasi ekota kaka, mpasi ezali na biso nyonso. Oyo emonani, emonani eza loko te, nasala nini? Navandi kaka. Alors traitement na yo, responsabilité nani azwango? Bon, en principe moto abimi mpena responsable ke aloba nanga ke nga nazwi responsabilité na yo, namoni ye te. Me nayebi ke le fait le président national, nazoloba avec respect, ya MTPC, ayebi yango po secrétaire général na ye ayaki awa, tosololaki. Et puis le président ya Tokanisa lokola ayebi yango. Alors namoni ke bango moko bakoyeba ndenge nini bakosala. Kaka motu moko na regrettaki, en tout cas pasteur de la foi, na ndenge ngai nazala na ye, na ndenge ayebeli nga, komi naka na numero na ye te. Ye mpena nazwa temps ya kosolola ye te, ayebisaki ngai nasala accident. Alors bato oyo neti président Masamba to président Masusu bayebisa ye mpe, nayebi te na occasion so mpe akoyoka ngo keza vie na ye na kota ndako. Voilà, wana kozala susu eloko moko ya bien, baprière na ye comme mpe aide na ye mpe ekosalaka esuka kaka. Voilà. Merci beaucoup. Alors, papa Sens Unique, est-ce que oza na mwasi na bana? Parce que toye awa, tomoni mama aza te, bana baza te. Est-ce que ozala na bango to base déplacé? Ah, bon, normalement na bana 8, mibali 7, mwasi moko. Mais na Kisasa navivaka na mwana moko. 7 oyo batikali baza libanda. Alors, s'il faut konourrir bana, konourrir libota, konourrir mwasi na état oyo, olinga kosala ndenge nini, papa Sens Unique? Na nga moko kutu naza komikoka te. Bosio pasi, nayebi te soko miracle nini nasala po nga moko naza komikoka te. Est ce que oza enregistré na Socoda, Soneca? Bon, non. Raison eza nini? Raison, bon, soki kutu na d'une façon collective neti groupe ekendeki ko Lisboy Original. Soki neti tokendeki déjà kolu affilié kuna, yango nde kosalaka peut-être nga mpe en particulier nakoluka kenda m'affilier peut-être. Mais comme biso mpe tokende kuna te, yango moni jusque là non. Omoni teke d'autre part eza lokola parce que Lisboy Original ezalaki non répertorié na kati ya Soneca o Socoda, yango wana ozozwa vraiment soutenance à 100 te. Justement, ndenge nalobaki, so biso tokendeki déjà koluza affilié, peut-être ngai na ndenge na nga, peut-être na barenseignement nakozwa kuna na bureau wana, nako mpe kom'affilier personnellement. Combien d'expérience osali na monde de théâtre? Ntango nga nasali, atalaka balere ya bavieux Maboke. Nga na bandi théâtre, je crois, na 1996, hein? 96, parce que vieux Maboke aza vivant, ekoma azala vivant, tosala même groupe Lafayette. Et puis apesaka kompa Sens Unique. Après tokabwani, nasali groupe oyo yanga moko. Vieux Maboke akufi, eleki mpe ntango moke te, ye mpe papa Keko azala akufi. Donc nasali temps ebele, nakoloba même ata Ba 27 28 ans. Bah oui, 28 ans, nazokende na 30 ans. Ah, expérience. Alors banda oyo banda kosala wana, ku nini déjà ozwa sur scène à part oyo? Esalama te, esalama te, esalama te. Ezalaka en dehors ya scène, esalama te, sauf que ndenge tobelaka ba malaria, bakobela malaria o typhoïde, basoigne eleki oyo. Donc eloko ezokamwisaka na ndimi te na vie na nga nakozwa handicap ya boye. Ok, maladie nini edérangeako mingi en dehors ya coup oyo ozwi? Maladie oyo edérangeako des fois ezalaki une semaine, 2 semaines eleka te, il faut otombe maladie, soit fièvre moko boye, malaria moko boye, elo nini ebandaki koyelo vraiment autonome? Bon, en tout cas, question otuni kaka, nasepelaka makasi mpo avant nasala accident, naza na maladie moko ezalaki ke nasalisi baexamen nyonso na hôpital Saint Joseph. Lere ekomi sikoyo opération, basali facture proforma, nabukani. Nazalaka wana ndenge oza wana, Dorcas, ezala rabi namona biloko na bino te. Nde oza soki tokutani na nzela na koyeba te, parce que naza na bacataracte moko yali ke liso ya droite boperaki yango na Siforco, ça fait plus de 8 ans. Alors eye koatteindre sikoyo liso ya gauche na Saint Joseph, baconstataki ke même wana ya droite boperaki yango bien te. Donc malade mpena silo nakobundana nango oyo efale baaider nga, yango wana oyo naza nango ti lelo. Mais nayosala accident, c'est-à-dire après accident oyo, je serai obligé, nayebi te soki ata yo moko motu moko ba SOS ekozala boni, bato ya bonne volonté bakoka koaider nga bazalaki, mais nayozwa su makambo oyo eza suka mopulu. Olali awa, maladie moko na nango, talaka na age naza nango ya cataracte, liso ya gauche emonaka su te ya 100, ya droite momonaka moke. Soki ya droite esali kaka faux pas, nga nakomi aveugle. Maladie naza na yango, bon, oyo ezali ke maladie oyo ezalaka nanga chronique. Nabelaki pema malgré ezalaki mbala mpe ya liboso, enyokolaki nga makasi, mais banda nasala accident namonaka yango te. Bon, oyo ezalaki mpe ke périodique moko mpona malaria, malaria nazomona yango te. Et Dieu merci, banda nasala accident to banda miso esalaka mpasi, maladie moko etungisika te na kati, po soki ekomaki mibale, ndeyebi te nanga nasuka wapi na sens wana. Voilà, na baacteur nyonso joa na bango na Lisboy original, ezala Lisboy Fondation, parce que ezalaki kaka Lisboy, bango nyonso bayaki kokabwana nde na mwa suka nde bokabwani ekomi fondation na original. Acteur nini oyo ayaka quotidiennement, soit mwa mingimingi korendre visite en tant qu'artiste na bango, oyo bazali na bango sur scène, terrain, na kati ya groupe? Non, nabetela vie sens unique tour, artiste nini ayaka yaka? Moni question wana otuni, bon, na mokuse, tala ngai, okuti ngai na motu moko awa na ndako, ye aza camarade nanga mari, toza artiste ngai ne groupe moko. Peut-être ye ndenge namonaka ya kotalaka na cadre ya kicamaraderie ya ngai na ye, ya kithéâtre te. Je crois bocomprendre réponse napesi nga na banini. Okai polémique nalingango te. Ok, eza mpona polémique te, eza juste toyeba kaka par rapport ya, parce que des fois nde tokendaka mosala, tokoma déjà famille. Donc une fois leki yaya na azomonana te na ndako, tokendaka mako keluka ye azomonana te mpo nini ye azobela. Donc nayeba ne fût-ce que est ce que ye nde abeli bongo, azwaki kisi, est ce que ndenge abeli bongo changement ekokota, est ce que changement déjà ekoti to ndenge nini? Alors banda obandi kozwa batraitement wana ti lelo, par rapport à vie ya docteur, nini oyo yo ozorespecte ti mokolo ya lelo? Toyoki entame déjà na sixième mois ya. D'abord nakozonga na na motu oyo boyekuta awa, nataki kombo na ye te, de son vrai nom Albert Menga, mais ndenge tojouaka na ye, kombo na ezalaka Doyen, Doyen Menga, Papa Menga, Doyen Menga, suivant ndenge rôle moto azojoue azobenga ye. Alors likambo olobi kutu didi rappeler na moke ya Nanzoso par rapport ya vie du docteur, vie ya docteur. Donc consigne oyo respectaka ti lelo et pourquoi? Consigne d'abord nazo répéter ndenge position nazali. Eza docteur moto ayebisaki ozala toujours na position? Plâtre ye atindi na ye moto ezosalaka efala azalaka boye. Alors et puis docteur alobi bien, il faut na faut opération. Donc plâtre kaka te, mais opération na place wana. Ozomona soki balingi basala opération neti na bassin, oyebi te ce que ça coûte. Donc docteur mpo na ye, il faut baopérer yo, mais en attendant bamoyen. Yango totie yo platre lisusu ya mibale mpo tozela. Siko mpona baopere yo, ezosenga montant moko ebele to ezosenga bafaire voyage soki okende libanda ya pays? Montant eza ebele, mais eloko kama na regretaka, nayebi yango te montant. Nga azalaka malade. Otuna mpe te? Natuna mpe te. Peut-être bandeko yanga na cas ya opération ya bassin bakozwa mpe barenseignement na badocteur mosusu na bahôpital mosusu, ekokute combien, bakozwa mpe baidée. Kaka na kotuna mpe mpona renseignement, mais na ofinir kaka mpona tunaka, parce que président Masambo dire alanceki montant moko ya 13 000 $. Ayebisiki yango mpena boye te ke oyebi yo mpo baopere yo faut 13 000 $, mais elobeli na ye kaka ndenge ye bapeselaki renseignement. Nakoki alobaki non, fona touche mpena baporte ebele, parce que talaka 13 000 $ eza ebele. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de l'émission. Alors, papa Sens Unique, otala caméra, obimisa, oza na motema na yo, en tant qu'artiste, oimproviser d'abord, pe opesa biso message ya suka mpona baoyo bazolanda yo en tant qu'artiste oyo aza na danger, artiste oyo aza na pati ya pasi, oyo azoluka solution mpona nzoto na ye ebonga, puis azongela koéduquer masse oyo ezali bongo mosala na ye d'habitude. Oluki nasalaka mwa mpe kamwa kitani moko boye? Improvise mwa moke na oyo etali mo théâtral po toyeba wisi Asalaka mpena théâtre. Wana. Ya est ce que art wana eza kaka to yango mpe ezwi maladi? Ngai na assista na match moko na stade, navandi na paralytique pembeni, albinos na mosika kuna pembeni kuna, butu ya libandi. Donc l'heure kaka match ezobanda wana, bangunza biso le tokotala bangunza na imana. Ngunza mpena bapesi ye passe en or, l'heure kaka abeti boye, balle passe. Mbala boko ndudu agangi, alobi: "Ah, biso mpena banoir toyebaka na biso na balle te." Mbala moko moto ya libanda alobi na ye: "Yo oza noir?" Ndundu afâché na kosakana te. Tozopekisa bango te, tolanda match. Occasion mosusu wana se présente, barata yango. Paralytique alobi: "Oyo ngai soki ngai kaka na kotia kaka boye, kaka pa kuna ekei ekoti." Ah, nani atali ye, nani ndundu lisusu kaka ye kaka moto atungisaka me yo makolo nini yango yo kotila biango. Ah, paralytique aye mabe. Dernière occasion ese présentaki, oh, moto ya libanda alobi: "Me nga biloko ya boye, me omona mpena soki ya motu etelemi." Mbala moko ya paralytique alobi: "Yo wapi soki yango na motu ekotelami?" Donc discussion wana ezalaki. Donc biso tozokabola bango, tomonaki mpasi wana, ezalaka mwa comédie kaka moke nasali. Mais à part ça, bon, ngai, bino nyonso bokolanda émission ya mama Dorcas na papa na nga Rabi Babi, voilà, Rabi Leba. Vraiment ya solo, nga na pasi. Tala kaka opération oyo ekoka kosalama teti na mois d'octobre kaka wana, mais 6 mois après eloko kuna nesala. Nalobi trop, mais yo botala na plâtre ebandi na pied ti eleki même hanche, même kutu naleka mwa eloko ya mwa ezalaki natonda na komeka te mpo ekokanga plâtre. Soki ekutani kaka na libumu mpe méchange, yebaka tala kaka nakomona na ndambo ya silipe ya plâtre. Donc c'est dire que vraiment immobilisé yango oyo bozomona baye na seti likolo, moyen osukola eza te, mais barensaka nga likolo, c'est normal, elongi, maboko, mokongo, libumu, barensaka nga, mais plâtre ekopermettre te ezwa mai. Yango wana nete boye, bino moko bokolinga na garde yango pendant combien de temps? Parce que 6 mois ngo nasali, fallait nasala kaka un mois nabongi, mais berero esalami ya manque de moyen esaliki nasala ti 6 ans, 6 mois ekoki, solution na ezwami te. Bocomprendre que eza quand même urgent mpo na nga. Nzambe atouche bino. Un numéro de téléphone mpona mpona numéro ya téléphone WhatsApp? Plus 243. Plus 243 84 452 8 452. Ok. Voilà. Merci beaucoup, papa. Sens Unique, c'est par ici qu'a été clôturé. Mon vrai nom, c'est Lubanza de Philippe. Hein? Papa Lubanza de Philippe, de son vrai nom, na nom artistique, eza Sens Unique, oh, bato nyonso bayebeli ye. Voilà, c'est ici que nous bouclons cette grande émission. Oyo ezalaki bongo ya visite pa ya papa Sens Unique, raison pour laquelle tosepeli kozwa ye liboso ya bacaméra na biso mpona kolakisa bino na betando eke na bino oyo bozali partout dans le monde entier. Boza na Londres, oza na Belgique, oza na France. Babi ngonga yango yango toyebaka bato malamu. Oyo nga papa social, nga mama social, balobi ngonga yango alongo oyo sauver vie ya moto oyo apesaka biso sourire, pesa munu sourire, c'est papa Sens Unique apesa biso sourire, ayedikaka masi ya biso ya mboka. Donc ce n'est pas un homme à négliger, c'est un homme oyo aza vraiment utile na société na biso, surtout na kati ya mboka na biso, la République démocratique du Congo. En tout cas, wango yango, aimons nous vivants. Toboyi ekóma totalibimake non, nga na ozwa kaka cercueil, nga na osomba cercueil te, nga na osomba mabele te. Ngongo yango oyo, moto malamu toyebaka ye na baœuvre. Donc notre artiste comédien papa Sens Unique aza na ka moko, état moko ya mabe oyo eza vraiment délabré, ya mabe, ya mabe, ya mabe. Mais tosengi kaka na mama Denise Nyakero, première dame ya mboka na biso, ameka mpe kotala nanu koto. Mama Denise, tala mpe nanu ka ya papa Sens Unique oyo aza mpe parmi bacomédien oyo ozosunga, parmi bacomédien oyo osala mosala oyo tozomona na misu. Oza motu moko ya motema malamu, toyebi ke oza mama ya bamama, oza mama motema malamu. Tala mpe ka ya papa Sens Unique, parce que deuxième fois aleka na média, ka yango oyo eza deuxième fois na aleka na média. Tomonaki na magazine ya Kelboul, tomonaki na epa papa JP Masamba. Sikoyo lelo na fondation Tokanisa. Voilà, lelo aye koleka na etando ya Tindika Tindika Télévision mpona kolancer message oyo ezosala vraiment motema mpasi ya kosakana te. En tout cas, tosengi ya première dame, mama Denise Nyakero, atalaka ya papa Sens Unique. Nabosani te boss Refe Kisombe de Londres, boss Papi Keli. Nabosani te Papi Etongo, le grand Jula, papa social, ye oyo osungaka bato, hein? Efrata Mode, Dadi Lukombo depuis Lyon, babi boutique Efrata Mode, bimisa bilamba nyonso ya kala, kotisa bilamba ya sika. Babi tala baœuvre ya kosunga yango oyo. Donc une grande personnalité ya mboka na biso, papa Sens Unique, n'est pas vraiment dans un bon état. Toza na mposa ya mama maboko na bino wana. So botiti maboka mpona asungama, akoma bien, ekosala biso vraiment babien mpona bolingo ya mboka na biso. Voilà, je tiens à dire un grand merci na Luka Lucas na te ya Jésus depuis London, mpe na tanti tozoma se bato ya papa Edo depuis Manchester. Nabosani yo te, Luka Lucas na te ya Jésus. Nabosani yo te, Engambelama na London, mpe na Charles Mbongo contre Mbongo. Tini mbongo kaka lelo, kaka lelo oza mobimba. Charles Mbongo contre Mbongo, tala papa Sens Unique oyo aza kosala appel na biso nyonso bayi kongomani oyo tolingaka vraiment art, œuvre congolaise, tolingaka vraiment culture congolaise. Tomeka mwa kotia liboko wana kopesa biso malamu. En tout cas, so bosepela na émission ya lelo, kopesa merci na mwana mboka Rabilema mpona baeffort nyonso oyo asali mpona émission oyo eleka boye. Mpe bopesa merci na mwana mboka Kapa ya Kapa yo mpe bonne guérison na ye oyo azali kobela. Donc Nzambe déjà abikisi yo, Kapa ya Kapa yo, servumbuka. Donc oza déjà kobika. Mpe bopesa merci makasi na grande équipe.